www.diaspora.com. Merci pour les ebele ya kolanda mwana mokie. Ginette Mwaka. Bamesa oyo yambela bino bato baza motuya. Lelo Ginette Mwaka ayambeli bino motu oyo aleki motuya. Tale de Montikili. Oyo mikolo azo vibrer partout. Oyo azoyoka fulu te seke akosi. Yambeli bino lelo Tale de Montikili oyo akoexplike biso mokie. Oyo etali banzembo na ye asali na Flèche Ingeta. Tade boni. Kitoko mwana wa moke. Senga komona osusu lelo tomona kala. Ginette Mwaka. Sepeli. Ozokota kota. Nga na mwana moke nakotaka pardon partout. Tade boni santé. Santé kitoko ndongo ozomona. Boni évolution ya groupe. Groupe na biso eza bien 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 makasi. Bien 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 makasi. Tade tomoniki omumeli trop na Wenge Musique ya Maison Mère, mais tu n'as pas eu la chance ya kozwa nzembo yo moko. Et na Flèche Ingeta, boss na bino asali bino grâce apeso nzembo, ba impression par rapport à nzembo. Non, d'abord, je dirais merci à mon patron Werrason. Mais pour rectifier, je dirais nayemba déjà banzembo nga moko avant. Je sentais oyo nga moko par ma composition ni na nga moko wana pena merci pena na umeli na mérité yango. Na ko mérité yango ndomoni sikoyo eza pena bien préparé, bien cuit. Avec le temps tout ezwaki wana sikoyo pena nde nzembo yango bato tout banda ozela. Le moment est venu, hein. Après la pluie vient le beau temps. Ok, merci Tade de Montikili. Tade de Montikili. Petit titre ya nzembo no fulu. Pourquoi fulu? Donc na bi fulu parce que omoni fulu d'abord na français poubelle. Na lingala fulu, na anglais bin. Na portugais lixo. Donc presque na ba langue tout fulu ezali. Mutu tout na ndako na ye azalaka na fulu. Oh François Hollande aza na fulu. Oh Obama aza na fulu. Président ya mboka na biso moko aza na fulu. Oh président Sassou aza na le roi de la forêt pa na aza na fulu. Na non commettre pe hein et pas pena ya ya gérant Chika puissant. Ba pe na fulu na bango na non commettre hein et pas ya wana na benga ke sozi. Doya hein doya mai, doya mai ala pe na fulu. On comprend? Et pas na yo pe na fulu, pas tadi ngala pe na fulu. Pas oncle Kauba ngala pa pe ala pe na fulu. Donc mutu to ala na fulu na ye. Dans le sens nini que partout poubelle eza place oyo olingi osala propriété, osali so obala ye osali propriété, oke obwaki na corbeille, neti même na ordinateur bazala na corbeille. Donc obwaki place oyo mwa bosoto ezali mpona ndenge sola sa mutu tout na vie aza na ba problème na ye. Aza na ba problème comment? Nde nabaki nzembo na ngai eza lokola dissertation, eza na introduction, développement na conclusion. Par introduction nde nalobeli ke te fulu eza lokola sujet. Poubelle, lixo, on comprend bin eza lokola sujet. Par introduction toya kolobaka te poubelle eza lokola mutu tout place oyo bakobwaka bosoto ba comprendre ke bongo. Par développement toya kolobaka te poubelle tosimango lokola ba problème. Dans le sens ni ke mutu tout na vie azalaka na ba problème na ye. Donc partout otambola okutaka na bato bazalaka na ba problème. Donc na sens wana. Ndenge kaka ye moko Tade de Montikili alobi mutu tout azalaka na ba problème risible un peu partout parce que ozali na ye ke ape na ba problème mutu azanga problème na mokili oyo aza te. Mais Tade tozomona kaka ba extrait ya ba clip wana, pourquoi po bolancer ba clip wana mbala moko tandis que Flèche Ingeta déjà ezo cartonner partout, pourquoi po bolancer ba clip nyonso mbala moko mais botiaka ba extrait? Non, juste Ça dit à quoi? Ba extrait wana eza parce que to annoncé déjà que disque eza déjà aussi là. Parce que ba DJ belé là si bazo yango loka ba DJ Romeo bazo beta beta déjà yango mais non bazo ba image te parce que ba réclamation eza belé ba DJ Apocalypse hein bazo bazo déjà yango mais bazo se lamenter par rapport à ba clip non ezité mais baza la calme hein ba extrait wana eza déjà kolakisa que ba clip eza déjà prête donc bientôt là tozotinaka mwa ndambo ndambo boza pena intégralité pena ya clip mobimba ya poubelle quoi. Ok, balandi ya www.diasporadc.com ndenge bozoka oyo Tade azo Tade azoloba. Tade artiste musicien, mais tokomona Tade aosala série moko boye na Sikra. Tade, okabola na ndeni koto musique, koto cinéma, ozomikabola na ndeni. Donc c'est par rapport à koloba na bato que moi je suis un artiste avec un grand A, A majuscule. On comprend? Donc eza lokola hein, Fortune Mamboul, asang ah mais artiste yo ndenge oza au four au moulin. Donc elingi kolakisa ke te naza artiste avec un grand A. Je peux aussi faire la je peux aussi faire La série. la, la, série, le, le, le série, peut-être la, la série. Je peux aussi faire la musique par rapport que nazo kosala moi symbiose mo boye étant que artiste. Nakosala pe mamo esengi ba art dramatique. On comprend? Mais par rapport étant que je suis travailleur, moi la musala et pas batou, il y a le roi de la forêt. Je suis, j'ai un peu mes limites, je sais comment calculer mes temps par rapport à Ya kozala cinéaste ou bien acteur na série moko quelconque. Série eza déjà wana na YouTube, bato balanda yango. Eza basérie lokola bamaboke te, neti tomona Théâtre de chez nous. Eza mpena série, parce que Théâtre de chez nous eza oyo esali bato ebele lelo na mboka. Tondimaka bapapa kweni bato tu, mais toye na mwa apport par rapport à qualité image na par rapport à ndenge tozosala mwa biloko ya mongo. Eza te coupe coupe, eza te, eza mpena mwa na professionnalisme moko boye, comprendre? Eza na mwa professionnalisme moko boye, mona mpenaki te ndenge omonaka bagou, ndenge omonaka bamafamille wana. Eza mpena mwa bagenre wana. Morceau de ezoleka wana, tosengaka mpesi bacoup de pouce, parce que mwa matériel totourne na basérie wana eza bamatériel oyo ya bafilm. Donc ça m'a beaucoup coûté parce que je misais. Mais bon, sponsoring te, sponsor te? Nga mona sponsor ntina osolono ke na mise trop mpona série wana. Omona bamonaka eza na baépisode ebele. Toza na bato. Président na yo amoni makambo, asilika te? Asilika mpo aninga aza mwana mosala na ye na maison mère wana. Eza makambo, eza rien à voir avec maison. Oza mwana mosala, mais oza mpe capable kokende osala eloko nomona oza mwana mosala. Sikoyo yo so osaka na atelier moko boye, otongaka na atelier wana nde oza ndenge oza otongaka na atelier wana, okozala na boutique no libanda te. Tali wana ngo compliqué ngai. Na compliqué yo te. Na boutique na makambo kotonga eza différent. Mais ce qu'on a solo noni nyonso ezokotisa mbongo par rapport à série, naza na besoin koinnover plus mon nom comme Wera est innové aujourd'hui. Papa Wemba est connu par rapport à la musique et non par rapport à acteur. Il y a un film La vie est belle. Je te dirais, Jackie Chan aza acteur, il y a film, mais il n'est pas connu par rapport à la musique. Mais Jackie Chan, c'est un bon chanteur, ayembaka. Na biso lokola John Cena a connu par rapport à catch, mais aza rappeur. Nga so na oloba boye, moi je suis travailleur chez le roi de la forêt, je travaille na musicien na Wenge Musique à maison mère. Makambo ya ciné, ça n'a rien à voir kozala acteur na kati ya maison mère. Sikoyo kita moi ya koyeba kodispose baton na nga par rapport ya makambo na nga ya cinéma étant que cinéaste na makambo ya nga ya boulot na nga ya ndule. Ekodérange na eloko te, rien à voir. Ok, Rési Bula, depuis quelque part, oyoki ndenge etali motikili alobi te de motikili. Okoki babatisaki yo su kombo moko boye? Kombo wana oyoki yango déjà. Oyoki yango déjà. Talaka Ginette Mora wana, moki akotaka kotaka mpo akende koluka. Yango wana omoni kombo wana ezali San Pedro. San Pedro ndenge nini? San Pedro lakisiki ete ndenge Jésus Christ ayebisaka Pierre: "Na yo nde na kotonga etonga na ngai." Ndenge soki père oyo aboti ngai, ngai te, na yo nde oza na moloko ya mokitani, na yo nde na kotika mpena mama ndule na maboko na yo po. Donc tade wana ezaka ngai, eza loko obengi Igwe le phénomène, le roi de la forêt, nyonso wana ye ocomprendre. Neti obengi Gérard Chika, atali soki nge no comet, atali mpe kaka nyonso ayebika te wana ye. Donc omoni eza oyo aza na masa bapapi Cuma Tendele ye, azalaka bongo na babega ndolo, azalaka bongo na na Dieu donné Kabeya, ocomprendre? Donc Masamba depuis quelque part, tade yoka ndenge toyokanaki ke nabengela bino tade, nalukiluki tade ntina ye komoi na no comet awa. Amona moke bolingaka mingi oyo ayokisaka bino soni te, oyo opesaki toujours confiance. Donc bino bato baza vraiment motuya. Kale de motiki etali souhaitera mpe un jour olongwa maison mère? So na babi na un jour na olongwa te, na ozala lokuta, na ozala licro, na kosa bato, parce que le roi de la forêt, oyenge eza nzete oyo aza mosisa, etape ekatani, ekwei, ye atikali kaka mosisa. Pour l'instant lokola naza na nga nanu donc makambo ya kolongwa wana, naza nango na motu te. Mais sauf que naza éternel te, nde nalobaki te na satan tumutombele te, nga te naza éternel te. Un jour nakokolongwaka, mais naza nanu na biso. Le jour nalongwa wana mpe na biso, nakolongwa mpe na biso na 45 ans, nalongwa biso mpe na 50 ans, j'ai quel âge? Mais avant nalongwa, faut bomaka baimage nde nalobaki baimage, parce que nalobaki maintes fois, je suis pas un tigre qui proclame sa tigrinité. Bato nde bacomprendre par rapport à poubelle ndenge ebeta, bakamona sikoyo ndenge bacapacité nini oyo eza, de quoi je suis capable. Nde mpe asusu président nanga confiance abakisa ndenge nini nakotravaille su peye na ye, abakisa ebele ebele mpo vie eza nango kaka bongo. Bango mpe bakozala ebele, me batengama nzela mongo te. Mais mpo tozoyoka mpe ebele ti oyo le roi de la forêt kutu ndenge azalaka bongo, akonisaka bato. Asala nini? Akonisaka bato. So moto aye sika, ayambi ye, oyo akala néglige ye. Ndenge toyoka mpe basamba bino soki héritier alongo mpe banégligeaki ye mpo bapesipesi bato babini. Baonéglige pa mpona neti na nani? Wanga nayokaki. Bon, sikoyo neti na minute oyo eza komamba obeta masolo bato te mpo dédicace mabe. Nabeti makambo tale mpo mpe ozalaka bongo, okumisa okumisa ete kolongwa ya komi mabe. Le roi de la forêt d'abord. c'est mon patron. Héritier Watanabe, c'est mon ami. Basebondo ya machine, balimbonda wana, doyen na biso, doyen na biso tout. Comprendre, chef na Wenge, tozalaka ndenge moko. Papi Kakol, Sebondo, biso tout na nsima tokokani. Ocomprendre, biso tout sikoyo tokokani. Wana nazo vérité eza bongo. So tuni mpe meme masa na nga Watana baka biso ke biso tout tokokani. Chef na biso kaka batiela biso Sebondo ya machine, Wera le président, le reste nini, à part mambo ya bureau, biso tout na nsima wana, poste mosusu ezalaka te. Donc nakoexpliquer kaka ke eloko eza plus bayoka mingi banzembo na biso. So moto alongwe, ye moko aya oloba na TV ke te, en tout cas nga naza te ero nga nasala propagande na fulu, nabetaka masolo ke te, intel, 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 problème yango wana. Soki mpe babeti na YouTube, bamona mpe nona wana premier. Oui, na félicité mpo ozanga le premier, fulu ezobeta makasi. So omoni ti boss na nga na Ukraine matini. Mona babeti bato to aka nango na telefone, baotala plake te yango oyo. Donc yango moni sikoyo namilobela, namikumisela. Amikumisa. Po parce que ntango bazwaka ya bango nde bamikumisela. Botour na biso, nayebi ke soki nazokumisa yango par rapport ya batexte eza wana. Mais bino ozala so nzembo wana ebeti makasi, motu moko kaka yebi otengai na produire yo. Tika papa, mama na biso, eloko moko, musique eza pasi. Olingaka so eloko neti ezofrappe boye, eza yango moko. Kolandaka no te nde mona baninga ebele babeta na TV, baosouffrir Nzambe. Tika boye ko. Ngai nayebisa baosouffrir. Baosouffrir po ani? Oh, ngai na koyebisa o monde na biso ya ndula eza likemba, ezali likemba, eza zwa ata na yo. Soki ozwi producteur ya bien, chance yango yango wana. Mais kaka na ndenge tozomonela kaka boye, mayuya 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 boye te, nango hasarde te. Naki na aventure lokola bango bazwi na bango chance wana, barene na bango. Ngai na kaka na fulu na ngai, na kaka na maison mère na biso, comprendre, navaa na nga wana mpe na ochange maloba te, na ochange maloba te. Mais jour ochange nga na yaka koyebisa. Maintenant, oye, pourquoi na change maloba te? Parce que so fozala bête, ozali na orchestre wana, ntango olongo olobi: "Ah, banda afutanga te, tala kutu boye." Parce que yo mayele no wana oloka na batv, oloba wana ozalaki wana. Soki oza omoni neti nga, ntango namona ça ne va pas, na koloba na longwe oyo nalekaki, na supportaki oyo, na supportaki oyo na bamoment oyo ya pasi na bisengo. Lokola na supportaki, c'est bon po mwasi soki okaboyi na mwasi akomi mabe, toyebi te. Mais oyebi ke na kati ya vie ya mwasi, mokomisa biso ba 10 dollars, mokomisa biso ba 5000, mokomisa biso mpe bambongo te nyonso bomba. Donc ntango ozoconsommer na bolingo, zalaka na langage ya bien ya kolobaka na télé, parce que toblesaka bapatron na biso te, bamisio lokola baflatteur te, lokola babiso boye. Naza koloba yango directement na télé boye parce que je n'ai rien à voir, mwana mosala simple. Donc, merci. Tadé de Montikile. J'ai aujourd'hui cette émission à celui qu'on appelle, hein, Franck Moulumba depuis États-Unis, moi c'était Sagesse Iba Moulumba, un grand propre depuis États-Unis, un Bécho Massamba, Bécho Massamba, quand tu yokanaki. So na bosani, eh, na bosana nani, le tenant du titre. Riziboula, hein, depuis quelque part. Riziboula yo yango wana quoi. Riziboula, ta peut-être pas Riziboula yo yango wana. Nde tosaka nde tolobaki wana, fulu yango ezobima promotion. Te, Riziboula wana vraiment ça concurrent de wana nayebi, rien à voir. Mais tade, question moko navandi boye, oyeli nga, natuna yo: oreproche patron na nini? Nayebi te ke o tofinga te neti boye, so natinga te, ongo conseiller nga net, nalingi olongola eloko oyo boye boye. Par respect. Bisi par respect. À tout seigneur, à tout honneur. Bakoreproche mokonzi lokola patron, lokola le roi de la forêt na télé te, eza lokola mwana natindi ofinge te. Te, reproche, quand on parle de reproche, eza lokola mwana ozoreproche ngai na miso ya bato na osalaki papa. Miso boye, papa Kingandi, moni papa na nga Jacques Moka, papa Jacques Moka alinga te ya butu, donc akomi kogangela: "Ah papa, nga jina naza mokolo te, nayaka to ya 21h40." Wana ozopesa explication, ozoreproche te. Te, kasi bon, ça va expliquer nano. Siko nga nakoloba. Comme si moi j'ai mal dit. Non. J'ai mal posé la moi question. Je te, non, yo ko poser question no mabe te, eza mpe na bien. Soki naza sage que je suis, nakoloba ke nayembaki ebongi nazala ta fulu oyo ndako nyonso eboyaka, kasi bazalaka na fulu na ndako e chere. Oyebaka moto nyonso azalaka kaka na problème na ye. Partout yo kokende, yo kokuta kaka fulu, baproblème ebele ememeci te plus que oyo yanga eza kaka fulu. Fulu eza partout. Donc tout homme est faillible. Mon président aza mutu, aza na ba défaut, aza pe na ba qualité, na ba respect na ye. Nako reprocher na télé te, tovanda etange papa na mwana, nasolo na ye te, papa boye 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 boye. Non, non, azo mérité te nasolola bongo na télé. Il a ses défauts, il a aussi ses qualités, sauf que so omoni ke yo mona mabe moko boye, yo olobango kasi. Te, omoni navanda na ye te, namona mabe na ndenge. Soki oluka ngam navandaka ndenge nayebi soki mabe eza te. Mabe ezangaka te esika bato bavandi. Donc mutu to azalaka na fulu na ye, yebaka kaka kotia propreté na fulu na yo, comprendre, propreté na fulu na yo. Parce que olinga olinga te, ozala nango ebi ke te. Ah, loko eza salon, tokotia poubelle so eza wana, fo ezala mwa fermé, ezala mwa ndenge moko. Donc yango wana, merci kaka so na président nanga mpona na nzembo oyo apesi nga, Poubelle. Oyo ezobeta. Eza mpena nzembo na bamasa na nga tu, bango baokumisa yango, bamasa na nga tu, orchestre baokumisa. Nga mpe na copine nanga moko boye, Pierrette la Barbara, depuis quelque part abien. En tout cas, Ginette moi kala cadette, nzembo ya fulu façon ezobeta na mikili awa, impossible. Tala DJ Chaloupa abi na nga ke non, Bato bazotelema fort. Tiango kaka somo nga bizela kaka napesi yo after clip kaka ebima, bacomprendre. Parce que olaki bafani wani. Bafanatike nanga, naolaka bango kaka ke bayambaka Poubelle. Nayebi ke bango bamatisaka bato, bango mpe bakitisaka bato. Naza na nga na ebele opia bango te, nayebi mingi oyo basalaka mpo na nga ya ebele, mais ça n'a rien à voir na kozongisa bino te. Boza tellement nombreux, boyedengaka lokwa boyedaka bato tu, lokwa boyoka banzembo neti nde eza nango ya liboso, ya liboso na ngango, ndenge ozokendele ezolakisa mpena te. La patience est amère, mais c'est fruit est délicieux. Donc Dans le roi de France, abombo nanu abimiso na flèche. Kobomba te, eza lokola minda. Minda so okangi yango, ekopela kaka. Ekoéclaire kaka. Ekoéclaire kaka. Je vivais que des vocaux. Naza tade, est ce que orchestre moko boye onga bato bakutanga, bamiel, baolivier, badeplique, bafabrigas, bato ebele ebele bakutanga, babetabeta banzembo na bango, bakenda kenda, bakenda kenda. Naza na nga wana, mais malgré bazalaka wana na ndenge baobeta jete, okeka na bango ndenge moko. Mais sikoyo so oye, sikoyo otalitalisa nde mode nde tovivaka, omona, ah, moto azovivre na bavocaux aza boye, bongo sikoyo ye na bafulu. Aza ndenge nini? After. Ok, tale de Motikile. En tout cas, Ginette moko mpena sepeli vraiment elo bobeta lisolo na yo na ye. Tale de Motikile, tomoke na suka ya émission. Emo liloba ya suka te, mais oyo ebiki tokoyamba lisusu. Ginette moko akoluka oso koyamba lisusu. Mo liloba moko ya suka na bambote na bato nyonso oyo balingaka. Batangola ndenge baza lokola bavie, lokola Devi Futila, Liyebo ya Maleli Nzumba, mon vieux Baudelaire Kuyena, masa nanga Raf Liongo, chef de guerre, vieux nanga Siveni manager, Héritier Mvwama, Blaise Ziboma ya bino. Yango wana boza teme ebele. Petit na ngai makolo gato ya yango wana, Choupette Galiano, Grâce Kalala ya bino. Yango wana boyokaka Poubelle. Ifalo bomanga na mbeli to mpe na poison. Mwasi mobali moto ayebisa mwasi ya obominga na pa, ifalo bomanga na mbeli to mpe na poison, me obominga na absence no ye. Likolo endima bowumbu na sapatu na mbeto, ezwa liberté, liberté trahir kora basorti na nga. Nabanzaki courage eza absence, akobanga na mikosaki toma chéri na nga lela ne bayuma ye. Botono epesa photographe boulot, epesa baécrivain boule, epesa message ide badetente projet ma wili. Otambolaka te kasi okaresaka mabele, façon yo konsomaka love chamo kuta kosa propriété ya nzoto na yo eleki jardin d'Eden. Tete ndai maloba bolingo ezanga maboko kasi ekaresaka ntima. Nzoto na nga fruit ya liwa, mokolo liwa ekolianga nazanga yo. Bolingo pourquoi ntango toza kaka invité? Nzoto no abebe, nzoto no kadete, loketo no boîte de vitesse, maboko no volant hydraulique. Nzoto na yo bile eboya sami, eboya lutu. Ata nalobi maloba bolingo Jean René Golo ezokota te, mbanda sa te bapoto. Papi Vantoto olobaki ta souffrance, la sueur de mes douleurs. Lelo yoke, pourquoi otiki nga ye? Olivier Bozweke, pourquoi boyine tande de Montikile? Yaya na jokuluma ye, olukeli nga liwa bebe. Bololo ya kisi guérison mobeli chéri. Guérison na nga wapi oprive nga sentiment. À suivre. Bo kaka ebongi nazalaka. Merci, merci vraiment. Wana kuna poubelle. Poubelle ozobetela mwa déjà ekokanga déjà. Wana kuna saute saute. Po eyaka pe. Solo. Eyaka. La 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 ko bébé la la bébé la la ko yo la yo la lolingaka no bongwe chéri yo vandako yo vanda olingaka no bongwe epo mololo na si nabongisi chéri nazozela olala bébé la la bébé la la. Après ce qu'on a incarné ce qu'on perd. En tout cas. Okondima eh. Black Budo ndimi mama papoit boni boye oh boni boye ma courant ya lufula kari ebwaki yo na mozindo moi ayelanga ekausaka nde mbebo seka moko yeba ndenge nini elanga ekangi yo yeyeye Jonas Mbese asongongo héritier mvwama wivine mbumba lala de la oshora tadinga lapa sinon zenite aomboyo dodomai fortune mbula. Donc yango wana quoi. Omoni na biso JR Manoka aza fanatique ya nzembo ya grave mpo na non commerce soki batia yango bapetitnaleki nanga moko Nestor Moka soki nzembo oyo akobwa ne olia. Merci beaucoup. Nestor Moka mpenza soki nzembo oyo aboya akolia nzembo. En tout cas vraiment bafanatique to bolanda biso, nayebi ke nazobetela yango se te boye par rapport zwa mpe na temps ya oyoka yango. So ozwi temps oyoka yango, comprendre ke naye na dissertation, introduction, introduction, développement, conclusion, ocomprendre. À part ça, bamona na ye na crescendo na pianissimo, bamonake nayembaka yembaka trop likolo, mais ye na ye mwa crescendo, mwa pianissimo wana mingi. Bana ina na mingi to baza kosepela mpo bayoki daye makambo bango balingaka. À part ça, bamona na ye su na phonétique. Omoni, phonétique, c'est bien sûr ezali moko eza motuya mingi na nzembo na biso. Ntango ozomela mama, so oyemi mama, eza différent. Mama na mama eza yango moko te. Ah, mama na ngai, mama na nga na mama na nga eza différent, ezochange. Yango na ye na phonétique dans mwa prononciation. Ntango naoba mpenake olukeli nga liwa bébé, moto aka mpe na olukeli nga liwa bébé, bololo ya kisi guérison mobeli chéri, aka mpenake nazo prononcer mwa phonétique quoi. Nayebi ke yambo lisusu po oyo vraiment nayambi yo kaka boye likolo likolo na motaki yo quelque part, et puis nayambi yo trop, nakoya nakoya ntina ndako to banda histoire banda ati tokoma na Z. Merci beaucoup. Voilà, pour moi, merci pour répondre à l'invitation na ngai, et puis merci ndenge oye vraiment otiki occupation na nyonso po yaka mpa mona moke Ginette Mwaka. Donc nasepeli. Na remercie yo vraiment makasi. Nakozala ingrate te mpona pesa merci na boss na ngai Piros Bunga depuis Ukraine, un boss naosaka mosala ndenge olobaki, naobunda kaka bosente tadi ngalapa jeune propre nga nabengaki fonde, nabengaki président fille plus ya diaspora RDC. Nabosani te ma copine Nelly Lweso, Diane Bahati, ama maman chérie que j'aime bien, maman Thérèse Ndumba Masitu Mwaka, na baleki na nga tu balingaka ya na bango. Namoni Saskia, namoni Martine Prince. En tout cas boza vraiment ebele. Tobotama 5 soki na bandi lelo timko crédit ya osida kutu pamba tade bambote motika po tokabwana. Bambote, bambote na bato tu balingaka ngai. Napesi bana Kitambo, bana Mbinza, bana Limete, bana Kasavubu, bana ya nini Kauka, bana Lemba, bana Njili, bana mokili mobimba oyo bayokaka poubelle ekoti na mitema na bango, parce que so na bino otanga bakombo na oma masa bato tu okampo na oma masa bato tu na ye nanga mona montikile, mais na se familiariser na bafamille tu nasali libanda yango mikolo babenganga mingi San Pedro, Saint Pierre quoi, San Pedro. Merci kaka na non commet po yambi biso offrir tochile, tovandi na bachéri. Et puis gérant Tika puissant, donc gérant Tika puissant yango wana. Donc bana to ya poto, so oye kaka na kitambo wana, otuni non commet, remplacer mo makambo ebele. Eza idéologie ya kala, omoni baidéologie, baréflexe ndenge ezalaka bala Sadam Hussein banda ovanda. Donc yo wana mpena omonaka bière eza likolo, ovandi likolo, ovandi na kati, ovandi na se, encadrement kitoko, bayamba bato pepele. Donc na non commet nasepeli trop na bamasa na nga kaka nde ezalaka bureau ayao mboyo ne pour vaincre Patrick Bondedi, Fabrice Lombolo. Mon fondé Junior Zenith, masa nanga Junior Zenith, poto poto, soso pembe, poulet blanc, bouilli. Nyonso wana komba motu moko. Ok, en tout cas, vraiment, merci, merci, merci. Soki bosepelaki na émission oyo, topesa merci na dete na nga dete Ntimba. Hein, Dieu merci Ntimba. Na bosani te na montage Freddy Mutombo, bato tout oyo totravaillaka na bango na diaspora RDC. En tout cas, ya bino yango wana. Na bosani te koremercier vie na nga moko, héritier le ya Tony, mpe na nga solaka bien. Bosani te Jules Ngoma depuis Paris, Desho Masamba. Pardon, mikono ke Wester teza nini? Hein? Desho Masamba, na bosani te apôtre Zombe Lunduku Manga depuis Allemagne en tout cas. Merci, tokomi na suka vraiment ya émission oyo. Bato tout basepelaki na émission, topesa merci na bato nyonso natangi bakombo. Nabengaki bino Tade, Tada lobi, a expliquer biso oyo etali makambo ya nzembo na ye. Nayebi ke mingi basepeli. Soki osepeli te limbisa biso, biso tosalaka mosala. En tout cas, soki osepeli te limbisa nga mpo nga naosala nanga mosala. Hein? Tokomi na suka ya émission oyo, tokutani mbala nsima mpo na prochain numéro ya émission na Cadette de la presse. Quant à moi, je vous dis au revoir et à la prochaine. Bolalaka.